Capage TV. Capage TV. Capage TV. Nga museli mo bena selo le mwesilaki. Piaka leki. Nakomoluka selo na libumu. Mata, mata. Mama. Nazolobela yo. Tika boye. Nakodunda lipa boye lipa moye nyefuka eza te soyi na monoko ebungi. Ezalaka mpe bongo. Nzala eleki ekausi soyi nyonso. Eh, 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 Nzoto ekoti elanga. Mama, ozoseka. Yo nzoto ese ekoti elanga. Non te. Meme kotambola ti moi esilelo sa otoka. Tika ba pasta. Elanga ekoti nzoto. Mai nyonso ekauki. Eza na moto mosusu akokisa 30 ans soki obete lisolo ya pasi asekaka. Babomba ye ya don. Ah. Mama yoka makambo na oloba. Ok. Ya na bato babomba bango ya don. Donc akola na ye na difficulté te. Ye kolela na ye fo basungi na ba yaya tata mwasi mama leki. Ye moko balingaka kopesa ye te mpo atumbaka mbongo na ekala. Alula kwiti. Salaka makambo na crayon mpo gomme effacer. Ah. Kosalaka makambo na biki te, etikalaka faute ya libela. Tika boye pasta. Yoka makambo. Ah. Soki ozosala makambo komaka na crayon. Amen. Soki eyindi zwa gomme efa effacer kaye etikali po polele. Satan nde abebisa na lola akomaka na biki moye elongo eza te mpo kaye ekopasuka. Azelaka ke lifelo. Makasi. Biso bayaki ya mokili ba faute ezaka ya crayon. Eh. So keba na pasteur oyo akopesa ba faute na biki. Moko apesa nga na biki. Oyo akufa na 5 ans asukisa makambo na miso asukisa ye na 5 na 5 ans. Okay. Oyo akoma 10 ans akuta na makambo ya 10 ans. Ah. Mwana mosusu akozala na 10 ans mona makambo moto ya 30 ans amona te selon milieu na ka na quartier. Osololi ko pasta. Ozo comprendre. Remorque moko te mutu nango na ya sima ebalanaka te pe ekoma matadi kami kobaluka na nze na nzela. Faut bazala na kibomoko. Ah na okende mama soki natemi na madimba zela nga. Yo oza na sima zela okitisa marchandise nga nazomona libo liboso. Soki tokomi na kisantu tika na pema po natamboli mingi nala nalala. Marchandise ekobeba te kanga motema tokokoma mata matadi. Soki mutu na remorque ezo bala na te accident koya na nzela. Soki mwasi na mobali union eza te danger koya. Makasi. Po basi mingi balata bere po babima inferieur ya mibali. Osololi papa. Libanda okozala assassin moyibi mais pana moko pesa valeur kazwaka mbo mbongo. Osololi. Bandi soki ake koyiba mutu akaka kosunga bato. Eh. Moyibi nini ayiba bato ake kabela banyama. Kuluna nini apiya bato ake kabela basoso. Ayibaka bato po apesa ba bato. Alléluia, amen, alléluia. Alléluia, amen. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, le rendez-vous est prise. Rendez-vous eza moko. 1er décembre. Le 1er décembre. Italia Power Service azoyela biso le frère Michel Bakenda. Nous allons clôturer l'année de la présence de Dieu. Nous serons donc dans la salle Mouspé Perico. Je vous invite à prendre part à ces grands concerts où je serai accompagné avec tout mon groupe. Les billets sont déjà disponibles. Merci d'acheter. Venez de partout. Vous êtes à Paris, Bruxelles, vous êtes à Liège. Venez de partout. Ça sera pour ma toute première fois de faire un concert à l'espace Schengen. Le 1er décembre na Italie, bato baya ebele ebele et non mpona frère Michel Bakenda mais mpona kokumisa Nzambe oyo akomisi yo quand même na décembre. Mingi souffle de vie eza te, mingi ata le premier yango bamoni yango, mais yo ndeko na nga oza na Italie, oza na pembeni pembeni ya Italie, en tout cas rendez-vous ezali le 1er décembre. Alors je serai très content de vous compter parmi les nôtres. Que Dieu vous bénisse. Yaka kokumisa Nzambe, yaka konetola ye, yaka kokumisa ye na bakombo nyonso à travers mosali na ye le frère Michel Bakila. Numéro eza wana parce que billetterie eza déjà ouvert, somba billet na yo. Contactez biso na numéro oyo. Nzambe akozanga te kopambola yo. Le 1er décembre, lobi kaka mille merci. Que l'Éternel vous bénisse. Cardinal Malula atika université. Oh, université munene boye na Kingabwa. Ah. Vraiment kokamwa. Ndoko nayebi te. Nayebi so nzela oyebi. Oyo ya boye soki oke boye tabeya te na nzela se. Ah boye. Eh, oyo soki oke boye. Nzela toyeli. Nzela toyeli beza siko poids lourd. Ebo boye. Boye soki oke boye tina point chaud. Ah. Na Kingabwa oke pena tina wenza mbila. Oke tina point chaud. Boye soki oke yango oke ti eh, TP. Eh. TP obimi ti beya te. Obunga te. Moyen te. Ah. Donc université kitoko ya Cardinal Malula eza awa. Tala ba option. Sciences juridiques, droit, sciences sociales, administratives et politiques, relations relations internationales. internationales, sciences environnementales, hein, sciences sciences informatiques, sciences de la santé, sciences infirmières, ya bato ya tonga. Seke Vraiment. baza na nyonso, Centre de centre de formation en informatique et langue. Ah, mais baza na nyonso. Pembeni boye tokendaka kofina na mosika Mama, mosika. totiki bambouteillage ya Congo ezobimisaka biso balechec na baclasse. Moyen te. Université kitoko ya Cardinal Malula eza na banorme nyonso internationale. Tozotika quartier na biso, tokokende mataka na babisi mpo tokende na baretard. Te, mabe, mosika, Or mabe. awa na place toza, tout eza awa, eza na Lokola nga baoption na ngai nyonso. na continue. Na Ngai ngai nazongeli nasala classe tour oyo. Tokota toyeba. Te tokota toyeba. Et puis classe ezalaka na retard te. Te. Na bana bazwi diplôme, na biso bambiaka tokokota classe moko. Tokota. Pasteur, ngai nauti kos'inscrire. Rien à dire. Tosongeli nchi nchiki. ISEM, Université Cardinal Malula. Ma bazali basisa awa. Jekoko. Awa. Ebonga. Mama, oyo bakomi bato awa. Awa. Tose rattrape, toyei kotalaki te, tokotikela bango mboka te, biso tu tokotya mitu. Awa. Mémoire ezonga fraîche. Outa na diplôme na yo ndako okuta biso chiki mo moko. Moko. Boya, toyebisaki bino déjà, biso tos'inscrire. Réception awa de 8h à 15h. De 8h à 15h. Awa toza chiki moko mpe propre, nini eza ebele. A compte Et puis, mokie va- babengana na bana te. Et puis ekamwisi nga. Kapashi na prix ya se boye. Tala makele eza te. Ebela bato bazokende wayawaya kotelemaka na bare, bakenda bauniversité misika oyo bazokomaka retard. Otali soki bana babimi classe, bazoyaka Oleli. makolo kozela transport. Surtout ça. Mama, okozala mayele ndenge nini? Vraiment. Oyo ozwaki na classe efesila likolo ya social vi makolo ele eleki. Mais apa toza nsima ndako, quartier tovandi, so okotino awa likambo ya bisi te, mvula te, pampan okende awa. Classe nde vie hein. Mama, kosala na Classe classe te. nyonso. Ngai namaka l'échec kala mpo nayebaki te pourquoi nazongi na jour. Ah. Retard na ntiki eza te. Mama, tala boya, bayebisi bino bato minene babima awa. Na sa nzela université okambi mpe pe pays. Mbote na bango nyonso baolanda biso, en tout cas retrouvaille na pasta masolo nyonso kitoko. Merci na bango bazolanda biso partout, merci mpona basoutien na bino, en tout cas bambote na bino, babénédiction na bino eza mpena malamu. Ntango esili te, vu que Nzambe azopesa biso kaka makasi, tokomonana, tokomonana. Merci na Tracy Mbelenga motema de Claudie Diasuka, bango bayambaki nga mpe kitoko. Merci en tout cas na bango nyonso bakolanda ngai partout dans le monde. Merci na bango nyonso tozalaki na bango partout, bango bayambaki nga. En tout cas Nzambe apambola bino. Ye yo pasta, tokoyaka toujours na idéologie ya eglesia. Biso tozali ya malamu, tozwaka po awa ya mabe ezalaka te. Biso eza ya malamu, tozozwa. Bolobaki na ngai te, pasta fo alobela likambo oyo ya basalle de sport. Yango nde tokotuna ye mpo biso moko bacongolais eloba nango pasta, toza na carte électeur moko. Pasta alobaka likambo oyo obotamaki na yo, molongani ayebaki te, okoli, okomi na ba 22 ans, ayaki te, na 30 nde oya kokufela bolingo. Toteyaka bino awa ntango nyonso. Pasta, boni? Malamu, Kapashi. Boni santé? Kitoko, par la grâce. Veste kitoko, veste okuda na alinga yango mpo esalako bien. C'est vrai. En tout cas, bon séjour. Merci en tout cas. Voyage elekaki bien. Très bien, très bien, pasteur, par la grâce Monaki oyo de na Dieu. Paris, Belgique. Batindeli mpe bambote, bafanatike ebele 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 bazozela yo. Bafana bapesaki mbote bien, mais Kapashi, nakoyebisa yo, bolingo ya bacongolais ezalaka na mosika. Soki okomi pembeni, bolingo esi esili. Esili. Soki ozongi, bolingo ematili oka moto ya malade ya pisi pisi. Comprendre nga. Tika boye, pasteur. Nazolobela polele. Osololi. Omoni, merci ndenge okendaki, oyo ayambaki yo, merci. Ah, Ti ozongi, Nzambe apambola. Mais yeba yango, toza na mokili, Kapashi. Ah. Nalandi masolo ndenge oloba sikoyo ya salle de sport. Eza normal, totalaka bafilme ya mindele, totalaka badocumentaire. Kapash, eloko moko na mokili kolinga te ekamwisaka yo. Ah, Nyonso kokuta eza ligne ya komona ndenge vie ezokende. Tika boye. Oyo akufa na 5 ans, asukisa makambo na miso, asukisa ye na 5 na 5 ans. Ok. Oyo akoma 10 ans, akuta na makambo ya 10 ans. Ah. Mwana mosaka ozala na 10 ans, mona makambo moto ya 30 ans mona te. Te. Selo mile na ka na quartier. Osololi ko, pasta. Ozo comprendre, eza na moto mosusu akokisa 30 ans, soki obete lisolo mpasi, asekaka, babomba ye ya don. Ah, Mayoka makambo na oloba. Ok. Ya na bato babomba bango ya don. Donc akola na ye na difficulté te. Ye kolela na ye, fo basungi na bayaya, tata mwasi, mama aleki. Ye moko balingaka kopesa ye te mpo atumbaka mbongo na Na ekala. ekala. Alula kwiti. Osololi. Mais kote kobongisela ye fi, bakokaka ye mawa mingi. Soki atie zemi, ata apesi mbongo te, bakozwela ye mwasi na engagement na bande na bandeko. Osololi. So bato wana akocomparer bango teke na bachallenger. Ah, Challenger ye moko, soki abimi ake pa, soki ebebi, ye moto akozwa charge ye moko. Wana biso. Bataka de pointe fo tala, tosalema biso nyonso na Nzambe, mais makambo tomonaka eza différent, mais mokili moko. Mais pasteur, otalaki mpe video yango bandeko babundaki mpo na mwasi oyo abetaki Video bongo na natalaki mpenza te, ntango kaka bapesi nga critère ya makambo, Eh. deya nazwi notion. Ok. Ndenge nayebaka excès de kolamba mingi. Eh. Nde nazalaka soki otyeli nga biloko, nazwi kaka na meki supu, nayebi mama moko monte osalelaki we wenze. Ah. Nga naza boye. Nga biloko kotyela nga kaka na sani supu kaka na lutu. Eh. Emekeli kaka boye mando ye. Mamo mamo alambi bien. Eza ya 13 000 te. Asali nga wenze ya 6400. Ocomprendre? Nakomi Makambo nde nakoma omonaka omoni bato basaka ba juge. Bainspecteur ya poto ebembe basi balongoli kote bakufaki bazalaki te. Ntango bakosala enquête bakopesa kaka formule moko lokola ndenge mpe ekufaki ya so ya solo. Bakobetela assassin masolo asalaki comme si batalaki ye na nsima, nzoka assassin azalaki ye ye moko. Mais analyse bakobela assassin alobi te bato bamonaki nga mpenza très très bien. Makambo Nzambe atia grâce oyo nalobaka mpo mokili eke ekende. Amen. Soki ozo comprendre nga. Osololi. Kalikila likambo wana kapashi landa. Naolanda papa. Kopesa mobomi foti te. Aza nde na baerreur oyo abomi mu mutu. Ah, Yokanga bien. ok. Kopesa mwasi wana mpe akende kosala ekobo na moto wana foti te. Asali kaka erreur, erreur. Oyo mpe babomi kojuge ye te lokola akufi merci, mais oyo bato batikali bazwa maye mayele. Ezalaka bongo, eh? Tokangisa na 4 toluka solution eza wapi. Koyambaka moto afundi te, abombaka mabe na ye abimisi ya bani ya baninga. Ah. Yoka cour. Eh, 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 cours sérieux. Oyo eza calcul ya analyse. Eh. Toluka koyeba bao bakufeli boza na souci, oui babomeli bino mu mutu. Ok. Oyo mpe abomi, oui osali ma Mabe. mabe. Bakokanga na bango yo, mais toluka raison na mabe euti wapi. Calcul. Calcul So ko. na bandi calcul 1. Eh. Mwasi wana ava koma na salle de fête et na Na salle ya salle ya sport. sport. Bazalaki na mobali na ye bien, mais oyebi ba conflit interne te oyo etikalaka moto na motema alobaka te, mais ezopesa échec. Mais na miso akangi motema. Ok. Eloko wana bino basi bobombaka yango mi mingi. Tobombaka makasi, tobombela. Oza na mobali oyo bazobetela yo maboko, mais na libala oza ma mal à l'aise. Eza ebele. Mwa oloba eza te, bamona kokendaka wenze olambelaka papa obotaka na ye ba bana. Mais na motema otiaka mobali na place oyo alingelaka liboso te. Ebele. Nayambaki ye na A, makambo namoni nango B, nakokima te, mais namemi tala. Nazoloba clair. Mais nazongisi ye pena na Otimbeli Y. plante, o comprendre Tosala très bien. bongo. O comprendre très bien. Eya na basi ebele bakoka kosexprime te. Makasi. Soki alobi balati ye faute, olingaki mobali yo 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 moko. moko. Oyo azomona minga mingai. Tio ya koluka kozwa espace ya kokende kokutana na moto wana eutaki na ye moko papa. To mwasi amonaki ndenge okangeli ngai naza na place ya kokende te. Lukela ngai eloko moko nasala mpo na sortie d'entrain nakende kokutana makambo ekopia ngai kimia natikala malgré tout bomengo na yo to malamu na na yo. Eloko foti kaka wana moto. Ah, ya solo, solo liko. Tozwi na makambo na ye totie pause. Eh. Tozongi na makambo ya bapatron tobetaka lisolo awa. Eh. Eza na basi bakenda mabala bapatron. Famille nde esepelaka na bomengo ya mobali mpo apesela bango ndako. Mais ye moko mwana mwasi akende ya libala amonaki mobali na mosika na bomengo ya pembeni boye minga mingai. Ebele. Akota cachot ya luxe. Ebele, ebele bakota ba cachot ya luxe. Immeuble, poto, Mapangu, voyage, ba bomengo. mituka. Mais ye na mobali caractère différent. Makasi. Bakosonga na mobali moke, mobali akotangela kotala lokotaka ye na fulu. Omonaki ba 600, oponanga mpo na nini tosi tochange makambo ofinga nga le L'air l'air nyonso nyonso. baza ebele. So mwasi alingi aréclame tala bololo na lokota ye musi Musika. musika. Abetaka sango ya mwasi na famille mobimba. Mama bapesa mwasi valeur Eza eza te, te mabotela ye ba camarade, bana. bana, bazali. Basi wana batondi. Ebele. Donc libanda nazalaka na kimia na famille mobali ata na fete okaka soni bayebi nga biographie nyo nyonso moto asambwisanga mobali mobali olingelanga ni nini. Mibali ya lelo baza ya pa oyo ya na tanga olobela oyo Mobutu te. badossier sérieux. Baza ya tanga Mobutu te. Okomprendre yango très bien. Yango wana So mpenza. makambo wana kapashi nde efanda. Oza na eloko ya koloba te, alokota yo asokola yo. Makasi. Olingi oloba kaka eloko moke abe abandi otangela makambo. Asambwisi yo Okokuta ye na mpenza. mbando olingi osala zuwa eke bayo kutu na lokota yo musi Musika. musika. Siko tina na ngai na libala Nini? nini? Osololi. Yoka bakuru. Osololi. Nde makambo oyo. Bango so So mwasi ye abeti nzika mama, balati yango. nazokɔta kaka na balise koluka toyeba faute eza Osololi wapi. papa. Tantine wana soki nakotana epesi te, tozongi na deuxième cas. Tantôt na bolingo azalaki na mobali wana azalaki insatisfaite. Mama to décortaka nyonso bien. C'est ça. Na bolingo na ndenge amonaki ezosimba te na mobali. Eya na mobali mosusu bokozala ne premier jour koboma nzoto bozala ne bien mais lelo bakisi ya nkoro. Eh. Ntango opesi ye confiance amoni ke bolingo eza na komela so ya nkoro te mpo akomi ya Yanga. yanga. Or ba Ebele. vitesse oyo mwasi amonaki na ebande bozomema camion mbango ekomi ya kole ya kolemba changer sekima obo oboyi ba ville baki otikaki kaka boye yango. Tolobaka. Osololi papa. Nazoloba makambo oyo yoka tala. Osololi pembe. Omoni hein? Bomengo bato batya yango na première position. Eh, Mais bomengo ezalaka yango première position te. Yango te. Première position ezalaka motema place elingi efanda tika efa efanda. Osololi papa. Wana ka numéro 1. Amen. Yokanga très bien. Arema. Kapash tomona mabalo moto aza na bomengo alingi atinda mwasi na bana famille poto. Mwasi aboya alobi nalingi na ngai yo te, nalingi na ngai moto ya ya pusu. Bato bakamwe baloki mwa mwasi baloki ye te. Amoni ke kimia eza wana. Nalala na litoko na maloba molamu na mobali azopia nga va valeur. Ke nazala na libala mobali aza na bomengo mais soki omoni nga na miso bato étiquette. Eh. Mais oyo nayokaka na kati eleki bombiro Hiroshima. Baza ebele batondi. Makambo oyo nde omonaka basi mingi badecortike batikala na bapoto batikala na bana na ye kati Eh, bafingaka ye afanda na ye. ndumba aza ndumba te. Mobali soki atemi mobali kitoko makambo abimisaka na motema satana ko akosa. Baza ebele pasta. Yo pena oyebi Congo. Yoka makambo oyo mama. Oyo tozomema tala komona likambo na misi kofinga eza pete. Oyo ezalaka na mitema bato babomba oyebi te. Makasi. Mama nazopesa conseil sérieux. Koseka accident te moninga mpo atutani. D'abord camion alingaki yango. Si camion na ye ebebi asali perte. Ti azwi na choc hôpital aza na deka. Camion ebebi na nzoto pi hôpital. Tantôt na camion na accident ngo nde ebulaka mpe ezongisele mbongo. Yo ofandi kaka oseki. Yeba valeur kosomba pina velo bongo mona camion ki kilo. Moyen te. Cool sérieux. Amen. Tozongi su na likambo oyo. Eh, Mama tozaka wana. Tozali. Oyo abetaki makofi. Eh. Nini etindi obeta et puis naoki lisoka ngo. Il paraît mwasi yango abeki na mobali na basilana. Eh. Na miso mobali. Kosilana wana mobali andimaki te ke bakoboye na modèle oyo. Eh. Kosilana wana mwasi akomaki komonaki makambo na ebayaki ye. Eh. Soki ya mbetu te ya comportement, soki comportement te makambo ekomaki mavwanga. Eh. Mwasi alingaka te azanga autorité. Mais liboso na yo soki azoloba makambo yoka ye makasi mpo aza mama ya bana. Bobota bobota te avenir eza na ye. Remorque moko te motu nango na ya nsima ebalanaka te mpe ekoma matadi kami kobaluka na nzela. Fo baza na kibo moko. Ah na okende mama so natemi na madimba zelanga. Yo oza na nsima zelo kitsa marchandise ngam nazomona liboso. So tokomi na kisantu tika na pema mpo natamboli mingi nalala. Marchandise ekobeba te kanga motema tokokoma matadi. Soki mutu na remorque so baya na te accident koya na nzela. Soki mwasi na mobali imi eza te danger koya. Makasi. So basi mingi balata bere mpo babima inférieur ya mibali. Osololi papa, tolata yango makasi. Nayebi te so na okende mabe. Ah, okende yango kitoko. Nde omoni mokili. Et puis balingaka pe te ke soki otuli oza na fond. Poni balingaka te? Eh, balingaka soki otuli lela. Po ebeta Eh, te oyebi omoni ngai bango, nazalaki na chance na na ye. ye. Lokola boyinga makambo Ebebi. ebebi. Nzoka nde mobebisi ye. Ye. Ah, osololi pena pasta. Cour de grand. Ya makasi. Oh, seria ba lwambo ndo. Soka yoki yo ozomata motema pasi. Akosala te bando kotuna mama ye nini ezosimba mpo na ye. Ere mo soki avanda bando kopesa faute na motema soki amoni akosi koseka. Nasalaki erreur mwasi ya vie ezalaki ye. Oyo nakoma na ye ata nabetelaki ye telema aza na courage lokwa oyo wana te. Oh, Ye abundaka ye prophétie. moko mazo réussir. Oyo kutu po amona bengam napesaka susu ye. Soki nazalaka na ye na courage na yanga nde nakoma musika. Baza ebele trop tard. Trop tard. Pavala. Pavala. Namoni eza yango na na ebele poto. makanisi na bango naloba na Eh, makambo ya oyebi mikie. pena pasta. Omoni vie faut luka Osololi. koyeba. Moyen. Berere ezalaka faute te. Erreur bareparaka yango. Amen. Erreur elongwaka na gomme. Salaka makambo na crayon mpo gomme efface. Ah. Kosalaka makambo na biki te, etikalaka faute ya libela. Tika boye pasta. Yoka makambo. Ah. Soki ozosala makambo komaka na crayon. Amen. Soki eyindi zwa gomme efface, kaye etikali polele. Osololi. Mais soki ozosala makambo komi na biki, Eh. biki eza kwa symbole. Soki olingi efface, obebisi kaye mobimba. Amen. Nde ebele baya na biki sa bayebaki toke wapi. Même kolo mokili ayebaki ke toza basumi yango amemela biso gomme. Liloba na Nzambe ezalaka gomme. Amen. Masumu eza kaka na crayon. Amen. Oyo tosala ntango mpo baka soki osengi kaka Nzambe pardon efface mbala moko. Okay. Soki ozo comprendre. Amen. Satan nde abebisa na lola akomaka na biki. Moye elongo eza te mpo kaye ekopasuka. Azelaka ke lifelo. Makasi. Biso bato ya mokili ba faute ezaka ya crayon. Eh. So keba na pasteur oyo akopesa ba faute na biki. Moko apesa yanga na biki. Ba pasteur ya biki. Eh, baza ebele batondi Kinshasa. Mama, nazo ebele makambo ya mike. Omoni dossier kaka ya tantine. Eh. Nakangami wana na ndenge mabe te. Job abete makofi. Il fallait oyeba sagesse nini osalaki wana. Moyen te. Bolingo moko te kokotisaka nga mabele naloba yango polele. Oloba. Kapash, naza clair. Nabeta calcul ya bolingo. Bolingo faut bayeba na 1, bolingo eza nini? Bolingo ewuta numero 1, bolingo Nzambe apesa ya lola. Linganga okota lola. Deuxième bolingo, linga moto omoni na miso. Amen. Soki nalingi yo, soki yo namoni yo nazopesa eloko oyo osengi te, koma nakolinga kokabela Nzambe amonanaka te, me yo moto ya mokili ozolela nabeti ka kara. Nde bolingo Nzambe apekisa bato mi basalela yango bato eglise. Soki aza piaka asenga bapagano oyo natiaki bino quartier na mabo na mabondeli. Soki angindi ayini bapagano oyo bino kutu boza na etat d'âme mabe, moye napesa bino eza te. Yoka ba chrétien. Mais soki aza piaka asengaka bapa bapagano oyo quartier oyo na lupango moto atiaki bino na mabondeli na butu nga ti bamekaka biso te, nga natiaka priere na bu na butu wana mpo bosunge na fufu na mbo na mbongo. Mais soki tour na ya ngindi bino bapagano bozangi na kokabela bino te, etat d'âme ma mabe. Azwi bapomba. Tolobaka makambo ndenge ezokende, yoka makambo ndenge tokenda yango. Nazongela mpe naloba, Nzambe azalaka hypocrite te. Atikala kopesa bato masumu raison koleka bachrétien, mais totondi na église sali pamboli. Ya solo, sololi mpenza. Ayebi ke mopagano sular bandi nduma moyibi afunda boye nakokende kwiti ne. Soki ameli, soki azonga, moni mwana moko na quartier nzala, lupango moko asombeli lipa. Yoka, mutu aye na kwiti, baseke ndenge ayaki na pusu papa ba, papa ba Johnny ayaki na pusu na butu quartier bamonaki na bana. Mais na ntongo ntongo alamuka na sa kwiti wana, moni mwasi nazosala tia, moni bana bavoisin nzala, zwa mpe mapa, apesa ba bango. Papa akwita kabeli baninga mapa, masekami na, ka, na quartier. Yo leka boboto ntongo ti mpoka prière, babengako papa, papa na mama ya nza ya nzambe, omemaka bi bible, mais état d'âme na yo mabe. Soki okati lingala, bato baso piquer crise. Mais soki bamoni yo chrétien, okende église chaque jour, Nzambe ntango azotala hypocrite. Ya mabe. Yoko makambo naloba, vomi atambwa na mopagano baseki esulare makabeli bana bavoisin ma mapa ke atambola na chrétien oyo baeglise bapesaki lokumu ebele na batitre, mais mpo na kokaba motema makasi oyo état d'âme na bino nayebi te. Bojuge bato avaleur ekoka lokola osambelaka to kokota life lifelo. Nde basali ya Nzambe oyo bazo embrouiller Congo, nazoyebela polele. Soki bato basambelaka te mingi bakimi église, à partir ya biso bato wana église koteya mabe, bomonaka bacritique ya bato, bomonaka malamu ya bato te. Nga moko natala Bible suka ti suka, namona mpasi bajuge baninga te. Yesu ajuge na nani? Me boya na kombo na ye, nsima bokoma kojuge. Bakoma bajuge makasi, pasteur. Nga mateya boye nalinga yango te. Nga soki lola tokutana mutu na mutu, tokuta lola mutu na mutu. Wi, nalembi makambo. Nga tokuta lola mutu na mutu, epi nzela na ngai nakoya lola, mutu akoya nsima te. Soki olingi ya nsima, nabatami nanu, yo leka bongo neke nzela na nga. Boni boni nzela lola mindondo? Okende mutu te. Nakende mutu te, naloba yango polele. Non, avant nakende kotala nsima, natala liboso. Bino bokenda, nakosi kokanga lase, nayebi te so bakufaka na sapatu. Nakosa kokanga lase na ngai o kati na ngai, bakota makongu na lola to manke nakolata kati na ngai, nakangi mama. So boleki ngai nake boye. Ya solo. Ngai nabomi ndondo. Surtout Kongolo boya tonga ange. Nalobi na yo, batala. Kongolo otonga ange. Pays oyo oyo naoseka na po yoka makambo ezalaka. Yango mpena, pasteur. Kaba toke malembe. Mboka nini soki oza kaka piaka, olati mababe nyonso? Nakomprendre te. Mboka nini soki omeki kozwa 100 franc, babambela misala molili nyonso? Yoka makambo naloba. Naolanda, pasteur. Mboka nini so bandika kobeta cope na famille oyo oza, soki motu moko abeli, yo nde ozwi charge ke moto alingi aboma ye yo? Yeyo tonyokwama. Yoka pays oyo, makambo naloba na pays oyo. Makasi. Quartier nini okofanda? Yokanga très bien. Naolanda, pasteur. Tozofinga pays ke eza ya mabe oyo nalobaka. Mama, yokanga mpenza. Nazolanda mpenza. Tozofinga pays ma Mabe. Mabe, toboyi mpe te, eza na badefo nango, mais kobonga na ngai eza pays te. Nalobaka Amen. yango chaque fois. Oyo akoyokaka message oyo, Amen. osambela to te, soki Nzambe atiki, olukanga. Vraiment. Nazokoassurer bino, yokanga page. Amen. Kokota lola eza makambo kosali prière. Wana visa ya Nzambe. Mais koya mokili eza choix ya Nzambe, ndenge atya biso toya awa. Amen. Kobonga eza kosambela te, mopagano te. Amen. Soki oza courageux, oyebi korespecter yo, okomona lipe kolando. Amen. Libanda okozala assassin, moyibi, mais mpana kopesa valeur, kazwaka mbo Mbongo. Mbongo. Osololi. Bandi soki ake koyiba moto, akaka kosunga bato. Moyibi nini ayiba bato akekabela banyama? Kuluna nini apiya bato akekabela basoso? Ayibaka bato mpo apesa ba bato. Seke amoni koto baza de faveur. Oyo baza nango, me namoni makoza te, nabotoli bino mpo napesa kaka ba bango. Yoka kalikila awa. Oyo mateya ya makasi, eh? Mama, nasaleli makambo oyo Yesu asalaka, akotisaka moyebi lola sa bato bayeba. Pourquoi moyebi na ekulusu akota lola sa atu atubela? Ah, ya Yoka solo kuro ko. Mama, yoka calcul. Nazolanda, papa. Yesu alobi lelo tongana tokota lola, malobaka mo moko. Moko. Siko fo beta calcul, comment bachrétien misusu bakufaka na boboto banga basala. C'est ça. Uza atambola na David. Yokanga très bien. Sanduku ya mibeko seri wana Eh. ya makambo ya Nzambe Eh. eke na cheval elingi ekweya Eh. na boboto ya bolingo eka po abongisa akweya akufa. David akamwa moto aye na boboto asunga otiki akufa. Yoka makambo na oloba. Naolanda. Mais oyo wana azalaki na ekulusu mabe na eyebanaki, bakangaki ye deja. Yesu ayaki kaka mpo bayinaki ye na bato nde batiaki place moko na miyibi. Eh. Mais bango ti bazalaki Barabasi na jo wana bazali deya mabe oyo elatama libela. Mais Yesu apisaki lelo ngano tokokota lo lola. Nini alobaka ya malonga koleka moto abongisaka sanduku ya mibeko? C'est ça. Compliqué, hein? Mama, mokili eza na baparti pris na bafeu vert. Mobola moko alelaka nzala, Nzambe akomisi ye 120 ans. Eh. Motu moko aza na mbongo depuis bomwana nginda ava akufisi ye na 55 ans. Moi te. Ebele ya mbongo, badocteur baza akoti mabele. Eh. Tiake na vie akosenga tiolama famille mobimba akomi mpaka. Oh, cour Faveur, makasi, eh, olingama faveur. sans motif. Amen. Yoka makambo na oloba. Naolanda, papa. Okoya na famille oyo obotami na famille, mais yo moko oza libanda ya famille lokola Madagascar. Réunion nyonso bokosala butu, okozalaka libanda, mais babota oyo bango. Tenga So bazokama Madagascar. tokotya ye wapi? Oh, so babutu bakoki te, bayaka na moi. Mama, ngai nde nabotaki, ozwa elongi na biso, ozomonana te. Koma bakolo bango sikoyo boye te. Mama, bayaka na baquestion. So baquestion moko, soki oza sage, osanti ko baquestion molili. Ok. C'est faux olandelaka. Mosusu akobanda obeti na lipeka, oza ndenge nini? Ah. Nzoka na ndenge asuba. Na ndenge butu akoki te, abengi na bato ya pembeni, basangani ka mpo badoda yo. Eh, eloko te. Mosika église ya malonga okendaka te. Ya solo. Protection na yo azokamwa euti Euti wapi? wapi? Bato tobota ye nga ngai yeyo. Akimeli ndenge. Ebele nini? nakanga bango baza na masite na nga molili, bato nyonso baza Bazali. me ye aza libanda. Libanda. Obimi Madagascar na kati ya Afrique tout autour mai. Nga vrai Madagascar. Yoka makambo na oloba. Osololi. So bazokoma il est comment? Eh. Heure moko baye na boboto, heure moko bayini yo sans motif. Ndenge oyebi. Momaka bango respect te. Eh. Moka makambo mosusu balamuki mabe, bayina yo. Eh. Baboteli yo likambo mérité te, seke na butu Si, si. eyindaki na ntongo méchant eye. Eye. Ah, So ok. bamoni kanda yango eleki mi mpo soki mosika bakosi kotya boboto mpo bapusa so bameka deuxième tour. Ah. Yoka kudeka. Eh, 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 eh. Oh, soki alandika. Makambo ya mike. Makasi. So oza mayele te, mama. Ocholi. Yoka makambo. Ozokamwa me na kunda. Eh, sikoyo ndokamwa na yinama na bato pamba. Bakamwa. Mutu mosusu toboyi te azalaka mutu mabe, mosusu azalaka so asali mabe ake pembe na tubeli. Nzambe nanga, monoko na azalaka nango pekisa na komofinga bato ebele. Ebele. Mosusu mpenza kofanda bi te, nazalaka monoko me nafingi na nani? Nani? Koma kaka bango batyaka nga mal à l'aise, nasala bango juste nini? Nini? Tokola famille moko, place nabundisa bango mpe eza te. Nyonso baloba na sa nasala. Nasala. Pourquoi nazalaka mal à l'aise? Bayebi place baya. Osololi, bayebi. Cour de grand. Ya makasi. Place bayelaka yo, so okama protection no na kidiba ekanga na bana. Makasi ekanga na bana. Poyemake toyaka na ndenge ya baparent te. Eh. Baparent nde babotaka biso, chaque moto ayaka na étoile oyo Nzambe atiela ye. Amen. Yomoni mama, confiera mingi na Nzambe apesi yo pema. Amen, amen. Kowanganaka bama abota yo te, elingi eti na 100. Eh. Mais oyebi bato nyonso te na moto amoni balingaka badoda yo. C'est ça. Mpo na zeso polele. Osololi, papa. Tobeta masolo, toloba Bible elobi Yesu akufaka mokolo ya fête. Ça toujours. Pendant la fête. Eloko na biso Égypte. Akutimbeli yango ça, ah, ça toujours été pendant la fête. Sikoyokanga makapa. Eh. Na makambo ya Nzambe nyonso, na basali ya Nzambe nyonso, Nzambe apona na lere ya bisengo ya feti kaka nde place bakufaka kufaka. Eh. Jésus ndenge moko, feti ya bapaki soki ya wapi. Eh. Soki otali ba Jean Baptiste, mikolo ya feti Ndenge moko. bazobina, basengi mutu na ye. Soki otali 4, 5, 6 kaka pendant la fête, la Pendant la fête. fête. Parce que yo mpe kokoma yokanga so kaliki na yo, il faut embrouiller bango. Amen. Feti na bango mpo na yo ekoma neti sujet kopesa désordre na ka na bango. Osololi. Okomi sujet ya désordre. Makasi. Ye soki aye, makambo ebebaka kaka. So makambo so bando obengo te, momona basengaki yo mbongo cotisé. So olingi oloba oyo ezalaki moke, tobengani kaka biso na biso. Mais pourquoi bosengi nga mbongo, bobengi bao bapesi mbongo te? C'est ça. Tobengi mpo tobenda yo, mais kote kozala yo kotia sous désordre. Osololi ko. Le monde est méchant. Makasi. Yango omoni bavictime mingi ya bato bazokubaka makambo oyo te. Kapage, faut oyeba ke yo moko oza premier conseil na yo, afa motu mosu apesa conseil. Amen, osololi. Oyo eloko nalobelaka bato batiaka nga tembe. Osololi. Nga moko nazalaka premier conseiller, afa bateya nga. Osololi. Il faut nayebaka eta mpo nalingi yango te, koma na ye neti baninga bazwaka ngai te. Naboyi te na moto ya masumu, naza dringue na sula nini ezopermettre kaka bango bazwaka avance koleka nga, meto ya seri moko. Moko. Faut Est ce que otelema. cope nini ata moke na kosala kosimbaka te? Moyen te. Banda kocheke yo, Makasi. okoyebaka eza Nzambe, sata to yo. Amen, nachekaka chaque jour, pasteur. Nga nachekaka. Nachekaka. Seri moko esima te, nga bi te natika no minene. Eh. Frame bimisa métier nyonso balukela yango mbongo na se ozwa. Eh. Na bandi kosukola mituka, métier ya babola. Kokende compagnie ki journalier, métier ya babola. Kotemaka na baarabis kozala dcc eyaka na pondu, métier ya babola. Kobima na kwa quartier koteyaka banani babuki zelo na nsima nakende osimba, métier ya babola. Yoka ba métier ya babola. Osololi. Nani opusa ekangami na zelo asengi moto akobenda ye nabimisa mpo nazwa ata 500 métier ya babola. Koteka na restaurant malewa. Koteka na restaurant babola eza restaurant Ah. Te, koteka na restaurant eza métier babola te. Ah. Wana eza bacritère baponaka mpo okende osala de sacrifice. Po misu baboyaka. Yoka. Ah. Métier babola eza ndeke bazwi yo sukola basani nde bazwanga na restaurant. Namonaka mpasi balambaka te na sukolaka basano basi balie Balieli. balieli. Wana nde métier babola. Yoka makambo. Ebongo cirage. Cirage. Eh. Cirage mpe métier babola. Mais bon, cirage eza métier. Tantôt plutôt. Eya na bamétier oyo soki oza deya na foi kosomba ata cirage, wasu mobola te. Ah, omati déjà. Ekomi commerce. Ok. Naluki 5000 nasombeli nzanza ya rouge na ya noir, naluki na brosse. Ok. Bando tamba po libaya wana kotamba nango ya teka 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 basalisaka. Basalisaka. Soki osalisi soki oza na mwa fond. Ok. Oyo mpena métier ya sans fond. Métier oyo ya sans fond na bande métier oyo eza ke Kosokola ya biso mutuka, mai kaka ya babola. pompe. Soki ozoya d'abord ozwa na nzala na kolemba. Okobandela foka so osali mosala oniki 3 pine bateka ndenge oniki ya babiki nde okota na malewa. Eh. To babandi ono na fufu mpe na poka bafuta mbo Mbongo. métier ya babola. Oyo eza mpenza donc soki oleki métier oyo nde soki okwepena ete soki oza comprendre. Suka na métier efuta. Nalobi na yo nde place bato balala. Eh. Métier oyo nde monde entier ezosunga. Amen. Soki okei na baÉtats-Unis bato Yango. bazosombaka bandako na Kisasa métier oyo. Eh. Soki okei na baFrance métier Métier oyo. oyo, Oyo sikoyo awa toboyaka. C'est ça. Yango tobaka nul n'est prophète chez soi bondimaka. Makasi. Et puis kebaka page, il n'y a pas de son métier. Amen. Soki oza na poso ozwa, il faut tika soni eya ntango komata lokumu eye. Amen. Bible epesa yango na deuxième cas. Ah. Zwa lipa bwaka na mai. Oso obwaki lipa na mai ebe Ebebi. ebebi. Mais babiso obwaki lipa na mai elobi ekozongela yo. Yo. Ah. Mitanda na buzo bakota na potopoto batyola. Ntango sanfe koya Valère Kozando. Nakota na potopoto te. Tobanda kotia na kosekama kotyola kotyola lelo Valère ya moto bapesa Valère mate Mateya. Kote okendaki oyipaka paka pa lelo Osololi. solution ebimi. Yango oyo. Po omonaka evi ndenge eza. Nabwakaka soni. Yango omoni oyo abombaka soni na ye na soki yo na nzoto boza na eloko moko bobombi ekolelisa nzoto lobi. Ah. Nzoto alelaka partir ya kigoigo opesaki na caprice asalelaki yo ntango ozalaki jeune. Toke koluka te moi eleki. Naza nanu jeune bamasa bamona nga na sambwe. Eh. Ozobatela dignité na l'air miku eza makasi. Opesi nzoto raison ozwi elongi otie na soni mpo banga misala mike. Okolekisa l'air na nzoto akotikela temps. Totambolaka koliaka na bafamille kosenga mpa bayaya banani. Siko ntango nzoto akokola koye mokolo sikoyo ya kotombokela yo. Amen. Obombaki nga na dépôt nakomi na lero nga nalembi misala mpe mosala eza te mpo miku ekomi pe pete. Nani akolika kobomba mokolo na ajaki mokolo ye moko atika vi na ye alandela yo place tobima bando bandoki. Osololi. Kote osololi mabe. Kapasi napesaka makambo soki oyoki nga zonga. Osololi. Nde omonaka eh, mama oyo papa oyo azalaki vi na ye wapi? Aza na bana te. Aza na bana te ube ye moko asaka na, asaka na vi ni nini? Po oyeba. Eh. Oyo naoloba soki oyoki nga. Oyo eza cour moko tiekaka place outa. Kotalaka famille oyo ya te, talaka oza ekelamu ya Nzambe. Amen. Kotalaka fond te, kotalaka litoko te. Elamba litoko tricot eza condition. Vérité eza oyo kobimisa soki ozwi décision ya vino soki obimi makambo ekochange. Osololi. Bakoma kofutela sa baza na aide ya famille na misala papa. 2000 ekonzo, 3000 ekonzo. C'est Pa, pa, ça. or 2000, 3000 soki obombi yango 6 mois, tala caisse 100 000. 150 000. Osololi. Ebi moke pa bato bazwaka na pete. Pa na yo eza mbongo ozwi na motoki. Ntango okóma na 150 000 na mbongo ya pasi okozala na esengo lokola moto atie 1 million na banki. Mpo nazalaki piaka na ekonzo na ma na mati. Okokama matama ebimi. Or esengo eboya mobola te nde babola nyonso basila likolo ya piaka. Tala babola na bapato ozalaka esengo mo moko me baleka biso na mbo na mbongo. Tobala bango mpe baba babala. Osololi, osololi pembe makasi. Cour de grand. Ya makasi. Yoka cour oyo. Osololi ko. Afuta na commune nini ozala wapi tokomi to tongo. Nyonso kisa kisasa. Tokomi tongo ko. Calcul simple. Simple. Ozobwakela yo nani? Oui. Ozokomiyina na nini? C'est Oyaka ça. nani? Mapasa kutu moko soki esimbi te atikaka moninga ngai nakeluka nga moko. Toyebi biso mbale moza manœuvre. Osololi. Yo. Osololi libasa Nazobetelo ba dossier. Oui. So eloko nde fo luka koyeba. Kapasi soki bato ba comprendre message oyo. Esili. Tokotika Nzambe kimia apesa biso mpe Apema. mofe ofele. Ofele. Yo nde nzobo ozolekisa ye ngonga pamba ozokosa su makambo Nzambe atiki yi yo. Bolole oyo. C'est ça. Nazobetelo Atuna ba ba dossier. ange oyo susu nani? Mama. Bolongoli ye pema oyo aza nango kaka. Elle me même si batalaka pourquoi boye na oyo. Eh. Mais oyo azalaki courageux. C'est ça. Oyo te accident esalemaki na ngaba non. Fallait pas boya na ye. Tala tala bato kata azali koliesa. Il faut bozwa nde oyo wana. Wana yo kote ozosenga. Kuna nzambe wana ba yo nde. Yo kuta réclamer faki boya nde na oyo wana. Oye tokoya ne mercredi. Place eza nano ya kotonda. Ozoyeba te nzoka balaka o deja. Oro change ata meto tema na kopa no mema ata saki baloba te topusa ngonga na mona komi mu mutu. Eh! Bolole oyo. Kaka na porte ya compagnie na babengi te bando osenga moninga na ayebi te okabelanga ndambo ya ngu ya nguba. Azosenga pauvreté pauvreté nguba. Détruire. Détruire. Wana nzambe ayesa ba age. Eh, alobaka. Osololi pasta. Eh, longola mbangu. Nde bango bakufa so afandika pemba nde okende. Botale, po batali kozali na accident retard akosenga su mi mingi. Abolongola avant. Po bakufaka na omona clé te. Mama, mama, mama. Itui, eh longwa. Osololi. Nalobela yo. Namoni nde bakufaka. Eh. eh. Bapiaki mingi nzambe alinga te basala accident bakobambela bato ebele ngambo pa pamba. Eh, eh po piake deja oyo azotya pays deya kaka. C'est ça. Oyo soki otiki na accident bakobambela chauffeur azalaka courage. Eh. Bana bakozwa pe pe bango bakufaka bango moko. Sa basimba. Eh. Pe akozala na ndako moto akozala te. Eh. Ede koyaka moto aza ata na kweli wana. Eh, eboyaka témoin mpo bokolata témoin ngambo. Osololi. Mama. Osololi penza. Ona alobela tala. Osololi. Eh babiakere. Mama. Nabeta liso te nga na rata liwa trois fois. Ah. Nga rata liwa trois fois. Obika eh. Et puis na senti que nga mwana ngi na milongola. Oui nga mwana aloba pena nangi na milongola. Ah. Te nalamuka na tongo. Tika boye. Nalanda baninga. Na milobela. Nga na milobela. Ezalaka. Eh te nalanda baninga. Ezalaka. Basepeli na nga modèle oyo te. Eh ba ange basepeli te. Basepeli modèle oyo te. Kolo na nga boyi. Tongo nalamuki kotema na kwa balabala. 5 heures nalamukaki eh. Ah. Eh, Shikito baza na kopi lelo te. Lelo courage te na boyi makambo. Oyo na mayaki na butu. Sololi yango Nalobela yo. yango mobimba. Omoni vie bato ba comprendre te tala. Nazebisa batei kaka. Osololi papa. Botika kobomba bandimi na coffre fort. Moyen balamusa bango. Vie eza oyo tozomona. Amen. Nzoto moi asenga kobima. Eh. Soko bimi na moi to bozala na tour ya butu. Eh. Kapasi yokanga très bien. Si si. Kotikelaka moi to ebanda tongo ti pokwa te sa entrée moko ekota. Impossible. Bima zoba na miso ya bato mpo réseau ekomela yo. Makasi. Lelo komona kotyola mais lobi okuna bakopesa yo valeur. Makasi. Tomoni ndenge oyaka na moi. Eh. Ti akomi mutu aza maye mayele. Osololi Naza papa. clair awa. Osololi. Soki olingi raison na ekomela yo. Raison oyo olukaka na ba quartier. Bobanga nga te, babangaka mutu azalaka na 100 francs. Ah. Soki oza na 100 francs na bato batanga bando pesa valeur. Ah, Kapati soki oza osololi. na eloko te. Eh. Famille na yo Eh. baleki nyonso nomo okwa jouer. Osololi ko. Mwasi nyonso kotia na ndako soki atimbeli kaka 3 mois fatia poids. Osololi papa. Bana bandokima ndako pamba sa babenga na bango. Eh. Atali kaka tongo ti mpoka modele moka te oyo nakende na libanda nafana na bashikito. Eh, osololi. Okama mwana akoma libanda soki ozoluka omoni deux mois buku te na mwana mwana azwi ya sante koleka ndenge azalaki na ndako. Eh. Koma mwana akomi ye moko libanda azwi sante koleka ndako. C'est ça. Yoka calcul ya suka tosukisa. Eh. Koma bashege oyo bakimaka ndako na ba 12 ans tokanisa kaka kote bake bakokufa mpo bazangi appui. Okoremarke kaka 3 ans soit aleki kaka 5 ans akomofutela. Challenger. Mais oyo babombe na ndako ti Ah. lelo 20 ans goigoi ntongo fo balukele ti mapa na pokwa na butu fu fufu. Mais oyo akimaki ndako na 15 ans asali kaka Challenger. 4 akomofutela. Challenger. Okama pesi akomofutela. Azwi vi wa wapi? Koma sa famille mokomi kofutela nani apesi ye fond? Mayele piaka moto kalite. Mayele. Osololi Mpo na papa. aloba vérité. Nzambe apambola. Oyo akoyoka nga. Pastor. Tala. En tout cas. Kozala na zuwa mokili te, mokili eza ngonga. Amen. Tovivaka na temps mokie. Eh. Biso babola toresiraka na suka vie. Eh. Mindele nde à partir ya 18 ans babongaka mpo pays na bango eza déjà na avance. C'est ça. Mundele à 30 ans soki okutani asala vie lokola lokola mutu dia komisi 70 awa. Awa na Kinshasa soki oza na 25 ans ozokoka mwana 8 ans bazotikela yo fufu na ti. Moyen na comprendre yango te. Tobandaka vie en retard. Eh. Ah soki na ba 30 ans ndo bandi konyola kwa lokola beba bandi otambola si sika. Ah. Eh, na 30 ans. Oh 30 ans na poto komi na 4 4 ya osali makambo olingi oku okufa. Yoka retard Otiki oyo. pe descendance. Yoka retard oyo. Oyo tozalaka nango. Ya Mama. mabe. Awa komona mutu suki ya pembe ebimi na mutu nde soki olala bandi kokutana ba 200 dollars. Ba 150. Abando sansa sikoyo famille lokola bandi obonga sika. Eh ya filiba bandi ozwa wana komi deja suki ya pe ya pembe. Oh Mpo na poto akomi koko, efala mpe apema. Alevi eba ebandi yoka leta l'Afrique toza mu Toana retard ya kipatron. Nasimbaka 20 dollars, naketaki te, atala oyo ekomi pembe. E nalongola ngai kokola nano te, mama nake mbangu. E mokili otika, mama tika oyo kokola yo. Kinshasa oyo. Tika. Pasta, na poto ebongo ta na poto nde eza mokuse. Soki olamuki kaka sikoyo butu, soki oza challenger te, ata 10 francs otimbeli yango. Nga nalongola maquillage, pasta, challenger babi oyo ndoki. Stress eza na mboka wana. Tala, yana basusi mosu okufeli moto eza kwa susi. Ofanda na poto te, sa mosala, baninga babimaka, yo ofandi. C'est ça. Bakinelo lopango na ndako, ozotalaka babudingi babalabala neti nga moko mosusu nafandaki na otanga bingo, naza ata mondele oyo nde nake kote tanta kende koleka kaka pema. Tika, otimbelaki yango. Foluka nga challenger partout. Toa na mboka moko, tika. Omoni Afrique, soki omoni moto azofutela, aza na 100 franc. Pesa ye mbote, oui. Yana baka chaque fois keba na bato bozopenga bagoigoi. Kongo na numero 1 etya biso na pante. Makasi ya na retard. Kongo etya biso na bafaillite. Makasi. Bafamille to bakanga biso misala, molili eza famille te ya pays nde retu biso rien. Pays nde pays. Moto abeti 7 ans na kijournaliste, amata même kisimba, avimbisaka motu. Oui. Oh pasta, tika boye. Nakoso te, nga naza masa nanga beta 8 ans na kijournalier, or 8 ans même na Ngola nde asomba terrain. Ben oui. Kende otala ye, badelifaka chaque jour na église. Mawe. Pauvreté nesilaka te. Babaka ekomi egi, pauvreté eboti vibrant. C'est ça. Nzoka nde lokuta, manque ya vie. Manque ya vie. Tala pays. Mabe pays. Tala quartier tofandaka. Ozomona tata ke mosala, azozonga, otali salaire. Avant nalula mosala, mutu na na mbongo bafuti ye. Balulaka mosala so omoni moninga na quartier ndenge azovanda na bana, obi te nalula mosala moto oyo. Mais moto ayoke mosala ye kutu chômeur, soki aye modèle alelaka, otali modèle mama, osanti ke moto azosouffrir. Makasi. Natikala ata bisenga asengaki enaki ekopa moto. Moyen. Ozomona moto asalaki jeune, soki azongi, nzoto ezosila, santé ezalaka te, koseka ya koluka. Moyen. Ye ata na seri ya mvula, mbebo ekaukaka eka likolo ya susi. Ozomona mbebo ebenda ye parce que mbala moko te, parce que ba 4 fois on dirait malheur na ye ya 3 prise. Nzoka nde susi avi na pasi koraisonner mingi ebendaka soi, ebendaka soi kapasi. Nga moseli mo boye na selo lemo esilaki. Piaka eleki. Nakomoluka soi na libumu, mata mata, mama, nazolobela yo. Tika boye. Nakodunda lipa boye, lipa moye nyefuka eza te, soi na monoko ebungi. Ezalaka mpe bongo. Nzala eleki, ekausi soi nyonso, nzoto ekoti elanga. Mama, ozoseka yo, nzoto ese ekoti elanga. Non te. Même kotambola ti moi esilelo sa otoka. Tika bapasta. Elanga ekoti nzoto, mai nyonso ekauki. Piaka eleki. Piaka eleki, raisonnement eyeba tio nyonso ya motoki tui eruye ruye e moko ye tika. Mboko ekokausa biso. Kapasi. Mboko ekoboma. Yango na raisonnation te. Te, komeka te. Nakomasanga na raison na tiki ekende nga na bengana mpe makanisi oyo te, naboyi oswana nanyo, naboyi raisonnement oyo na bate okomema nga na danger. Naboyi nga, naboyaka te, tikanga kimia. Raisonnement, tikanga kimia, nakanisi kutu te. Mama, nzambe apambola bino. Ayoki, ayoki. Capage TV. Capage TV. Capage TV.